Matayo mokapo ya 10. Yesu abengaki bayekoli na ye 12 mpe apesaki bango nguya ya kobengana milimo mabe mpe ya kobikisa maladi ya ndenge na ndenge. Bankombo ya bayekoli 12 yango oyo: ya liboso, Simoni oyo babengaka Piere, na ndeko na ye Andele, Zaki na ndeko na ye Yoane, bana ya Zebedeo, Filipo na Bartelemi, ntoma na Matayo mofutisi ya mpako, Zaki mwana ya Alfeo mpe Tadeo, Simoni oyo amipesa mpo na mokili na ye, mpe Yudasi Iskariote oyo atekaki Yezu. Yezu atindaki bato wana 12 mpe apesaki bango mibeko oyo: Bokende na mikili ya bikolo mosusu te, mpe bokota na bamboka ya Samaria te, kasi bokende epai ya bameme ya Israele oyo ebunga. Ntango bozali kokende, bosakola boye: Bokonzi ya likolo elingi koya. Bobikisa bato ya maladi na bato ya maba, bosekwisa bato bakufa, bobengana milimu mabe. Bozwi biloko ya ofele, bopesa mpe ya ofele. Bomema te mbongo ata ya ndenge nini na poshe. Bokamata saki te mpo na mobembo, to basimisi mibale, to sapato, to nzete. Mosali asengeli kozwa bilei na ye. Soki bokomi na mboka monene to na mboka moke, boluka moto moko ya malamu mpe bofanda na ndako na ye te mokolo bokokende. Ntango bokokota na ndako na ye, bopesa mbote boye: Boboto ezala na bino. Soki bato ya ndako wana bazali malamu, bazwa boboto epai na bino. Kasi soki bazali malamu te, boboto yango ezongela bino. Bongo soki baboyi koyamba bino mpe balingi koyoka maloba na bino te, bobima na ndako to na mboka wana mpe bolongola putulu ya makolo na bino. Nalobi na bino ya solo, mokolo Nzambe akokata makambo ya bato, bango bakozwa etumbu oyo eleki ya Sodome na Gomore. Boyoka malamu, natindi bino lokola bameme na kati ya bankoi. Yango wana, bozala mayele lokola banyoka mpe bozala bato ya kimia lokola bapizio. Bokeba na bato. Bakomema bino liboso ya bazuzi mpe bakobeta bino fimbo na bandako na bango ya losambo. Bakomema bino liboso ya bayangeli mpe bakonzi minene mpo na ngai, mpo bolakisa makambo na ngai na miso na bango mpe na miso ya bato mosusu ya bikolo mosusu. Ntango bakomema bino liboso ya bazuzi, bobanga te mpo na makambo bokoloba to ndenge nini bokoloba yango. Ntango wana makambo ya koloba ekobima yango moko. Bino bato bokoloba yango te, kasi Molimo ya Tata na bino ye moto akolobisa bino. Bato bakoteka bandeko na bango moko mpo baboma bango, mpe batata ya bana bakoteka bana na bango. Bana bakotombokela batata mpo babomisa bango. Bato nyonso bakoyina bino mpo na nkombo na ngai, kasi moto oyo akokanga motema te na suka akobika. Soki banyokoli bino na mboka moko, bokima na mboka mosusu. Nalobi na bino ya solo, bokosilisa koleka na bamboka nyonso ya Israele te liboso ete Mwana ya moto aya. Moyekoli aleki molakisi na ye te, mosaleli aleki mokonzi na ye te. Moyekoli asengeli kosepela soki akomi lokola molakisi na ye, mpe mosaleli asengeli kosepela soki akomi lokola mokonzi na ye. Lokola bapesi mokonzi ya ndako nkombo Belezebule, bakopesa bankombo eleki mabe na bino bato ya ndako na ye. Yango wana bobanga bato te. Makambo nyonso oyo ebombama ekomonana polele, mpe makambo ya sekele ekoyebana. Makambo nazali koloba na bino na molili, boloba yango na moi. Mpe makambo nazali kolobela bino na sekele, botambola na balabala mpo bosakola yango. Bobanga te bato oyo babomaka nzoto, kasi bakoki koboma molimo te. Bobanga kaka Nzambe oyo akoki kobwaka molimo na nzoto mbala moko na lifelo. Batekaka bandeke ya mike na ntalo moke mpenza. Ezali boye te? Kasi moko te na kati na yango ekweyaka na nse soki Tata na bino alingi te. Mpo na bino se bongo. Ata nsuki na bino, Nzambe asi atanga yango nyonso. Yango wana bobanga te. Bino bozali na ntina koleka ebele ya bandeke mike. Moto nyonso oyo akondima ngai na miso ya bato, ngai mpe nakondima ye na miso ya Tata na ngai ya likolo. Kasi moto oyo akowangana ngai na miso ya bato, ngai mpe nakowangana ye na miso ya Tata na ngai ya likolo. Bokanisa te ete nayeli bato boboto. Nayeli bango boboto te, kasi bitumba. Nayei mpo na kokabola mwana mobali na tata na ye, mwana mwasi na mama na ye, mpe mwasi na bokilo na ye ya mwasi. Banguna ya bato bobele bandeko na bango moko. Moto oyo alingaka tata to mama na ye koleka ngai, abongi na ngai te. Moto oyo alingaka mwana na ye ya mobali to ya mwasi koleka ngai, abongi na ngai te. Moto oyo akomema ekuruze na ye te mpo na kolanda ngai, abongi na ngai te. Moto oyo alingaka kobatela bomoi na ye, akobungisa yango. Kasi moto oyo akobungisa bomoi na ye mpo na ngai, akozwa yango lisusu. Moto oyo akoyamba bino ayambi ngai moko, mpe moto oyo akoyamba ngai ayambi moto oyo atindi ngai. Moto oyo akoyamba mosakoli ya Nzambe mpo azali mosakoli ya Nzambe akozwa lifuta oyo Nzambe akopesa na mosakoli. Mpe moto oyo akoyamba moto ya malamu mpo azali malamu akozwa lifuta oyo Nzambe akopesa moto ya malamu. Nalobi na bino ya solo, moto oyo akoyamba ata mwana moke mpo azali moyekoli na ngai mpe akopesa ye kopo moko ya mai ya malili, lifuta na ye ekozanga te.